Bonjour famille, bonjour tout le monde. Bonjour Mama Gerda. Mama Gerda permettre nga nayebisa yo kofinga te parce que yo ozofinga bato nyonso, ozominimize bato nyonso. Famille bandeko na nga naye kolobela Mama Gerda. Ntango Yesu aye na ndako ya Marie na Marthe, Lazare asekwaka. Bisika nyonso Yesu aleka, bilembo ya bonzambe na etikala. Aleki na nzela Batime, miso ya Batime efongwami. Aleki na nzela mwasi ya perte du sang, alobi soki nasimbi kaka elamba na ye, je serai sauvé. Me ndenge nini Mama Gerda, Yesu aleki na nzela na yo, okomi impoli? Yesu aleki na nzela na yo, Bible elobi loboko ya mwasi ntango epesi ya mobali eyeba te. Mama Gerda, Mama Gerda, Dieu est esprit, Nzambe aza foto te. Mama Gerda, ozwi foto ya acteur ya film, obambi na ndako na yo, opesa yango babise. Me Mama Gerda, so oza na problème ya libala, parce que naomona mpe baémission osala, ndi oza ya mobali te, mibali batondi na réseaux sociaux. Mama Gerda, tika kominimize nkombo ya Yesu. Nkombo ya Yesu ebotisa bikomba, nkombo ya Yesu ezwa bapossédé délivrant oyo babwakama, Yesu alokota. Jésus Christ est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Oyo ozosalela wana eza Yesu ya biso te. Yesu na biso bayembelaki abongolaka makambo oyo ya ngai ye. Me ndeni Mama Gerda, yo obongwani te? Bi bato nyonso bakenda baIsraele, biso tu tokenda baIsraele. Me ndeni yo wuti Israele, oye obeli liboma? Mama Gerda, ndeni Israele ekomi so na problème ya motu, bibinabina na TikTok, kolatela bato bilamba ekangama, koinsulte tout le monde. Soki balobi no olobi neti ngai nalobi boye, lobi mpo ofinga nga. Bon, nazomona oza na problème ya motu, ya pas mpenza un problème. Ozolakisa biso ndako, Mama Gerda, biso nyonso to bando filme bandako, internet bombe filme bandako. Tu n'es pas brisé, Mama Gerda. L'orgueil emema na, na shit. Yeba Yesu ya motema. Yesu ya bafoto, longola ye. Yesu ya banzete ozosimba, longola ye. Aopesa bana, aopesa libala. Nandimi te ke obala. Soki mpo obala, ndeni mobali no azomonaki ozokenda okata bilamba, me azotika basemeki no baomona te ke problème ekomi yo na mutu. Bandeko, bolimbisa nga, naomona Mama Gerda liboma. Père, nasambeli mpo na Mama Gerda, zongisa ye na nzela, longola ye problème ya mutu. Nzambe, namoni bibinabina na ye, bisalasala. Seigneur, mutu aliboma abandaka kaka boye. Namoni mwana wa mwasi olinga na kokende obeba, zongisa ye na nzela. Alingi yo mingi, akanisi foto ya acteur wana nde yo. Or Yesu oza na foto te. Yesu ozalaka na église motema, oza ya mitema na biso. Sunga Mama Gerda azonga na nzela na nkombo na Yesu, amen. Mama Gerda, Nzambe apambolo, bongola motema.